Ate Ilunga Kamba a eu ordre sunga protocole d'état pour toquer la prestation de serment. Ça dit que tous les ministres et sengela qui bat la prestation de serment. Na yemoko. Loko la Kabila pesi bango ordre bokenda te. Biso tozo luka nazo luka na zonga. So bino bozonga se bolingi tinga na zonga président en 2023. Il faut la candidat. Botel Mela, président en fonction, Boyate. Il y a Lukamba, a aussi ordre. Il y a plateforme dans Bango FCC à saboter ordre à conseil des ministres, ordre à l'État. À ça, il Kangama. Mais premier, c'est Mutomboke. Il faut aller attirer conséquences à Kotomboka naïe. Donc, Mugozamboka, à Kosenga attirer conséquences à Kotomboka naïe, à Lungwa, na gouvernement, il va couiller. Alors, tant que vous avez une solution à nommer comme secrétaire général, Bakambamboka. Pendant que le secrétaire général Bakambamboka, kuna mukozamboka, le paramètre Tikali, a nommé informateur. Moto a koyeba nani baza ebele pour na kobimisa premier ministre. Solution à liboso ko boma parlement, soko abomi parlement. Pour na yo kakono, bato baza na bakotika te, soko babomi parlement, baboma assemblée nationale. Ba député ba komi ba chômeur ba ko sangana te ba ko sala réunion moko te ba ko futa mate 6 mois ba futa bango ya suka ezate ba nyoko bazwaki monta ba futa na ndenge nae. Oui, bah, bah, fraudé. Bah, il y a plein de bango. Oh, bah, ça là qui déjà. Pour l'année, bah, en 2023, ça, mais c'est Kabila. Bah, il y a un blocage. Là, bah, mon il est là, bah, perdre armée, bah, perdre justice, bah, perdre, bah, bilo, et bah, perdre Seni. Il y a quoi qu'on peut savoir panique. Nangongo, to, bah, Kabila, là, bah, tu m'as connu qu'il y a un 4. Donc, bah, tu vas ça là, comploter contre Mboka. Et ça, Kabila, ennemi, bah, Congolais à Kabila. Ah, ton mon igné, Nansela. Kabila, kaka. Donc, Kabila, ça, m'a ben Mboka. Allez. Ici une télévision, la chaîne d'excellence, il y a Yemoko, moi c'est qui te Jocelyne Moussaou, la femme de quelqu'un. Merci aussi à toi Papa Tati, bon séjour à Kinshasa, très cher internaute, merci. Donc vous avez bien sous le long à une télévision pour l'encourager à Masolo en Oyamboka. Après prestation un serment, bon moi qui le lengenini, Maëleka qui nous a parlé du peuple congolais a 5 dissolution, il y a l'Assemblée nationale, la bonne de Franck Diongo l'honorable, Molobeli peuple congolais à lobby à Kotika la Kimiante a une invitation na usine télévision pour assister à la conférence de presse Oyo a organisé le castor kota to décortiquer ni nazala ngopenda la masolo. Maman batata bandeko bapanzi sango na yambi bino ne sengo po boye koyanola ko répondre à l'invitation Oyo. Tout indela kibino na siège na parti na biso MLP na salle de conférence na biso Oyo kombo nango salle bâtonnier Delphin Banza qui fut président d'honneur dans notre parti. Bobi Kazala qui est avocat à la Cour suprême de la justice. Yani bo mwento komikuna salle Delphin Banza. Na bengi bino potolo ba makambo nini. Bon monaki depuis que Mokonzi Mboka a eu signature ya Mboka ti lelo ti événement monaki lobby bazo linga sala musala te bazo pekisa ye bazo bebis bazo bloquer musala na yenyonso bazo saboter musala na yenyonso. Monsieur Kabila n'a pas toi FCC. Ce que tu as aussi, tu sungiye à éliminer Bisso. Il faut te bloquer, tu es bakal. Moi na muninga mawate. Dès ma canisi, Monsieur Kabila n'a pas tout naé. Bazanango. Mais bino na ibsa bino te. Démocratie na dictature baba na nakate. Kabila za dictateur
Tshisekedi aza démocrate libala wana eza libala mbebo eza solo te bakopanzana tout moko omena moninga mais généralement na état d'esprit bacongolais baza na yango na chef d'état ndenge aza na yango comme démocrate na système ya Congo démocratie nde comme la dictature donc Kabila et l'FCC bako disparaître politiquement eloko neleki bomoni te Tambwe Mwamba président ya Sénat Jani Mabunda président de l'Assemblée nationale premier ministre ya mboka bango nyonso FCC basali liboke basangani liboke pona kobundisa mokonzi ya mboka pona kotelemela ba décision nyonso mikano nyonso mokonzi ya mboka pour esalema te pona kotalisa pa population azokoka te po batebele balobaka Tshisekedi atalisa misisa na totalaka aza mobali aza président honorable Bahati na PC merci makasi sénateur Bahati ayaki moko na ba député ne pe bayaki na bato ya FCC 4 députés bayaki ba patriote gouverneur Jean-Tini Ngobila ayaki na PC logon yena vice gouverneur naye oyo ministre Pius Mabilo azape na ba député na 5 ou 10 députés na pesa ki merci na pesa be so merci makasi na bosanité le premier vice-président du Sénat honorable Sami Madibangi yemo kazaki wana liboso donc ezaki pona likambo ya mboka etalisi ke non awa mboka ekaboni to kaboni kote mibale côté ya bayini ya mboka o babomi ya mboka on a lobaka l'état moloki l'état moyini o incarné Kabila na FCC na le camp ya mboka ya ba patriote ba niko sauver mboka ko bikisa mboka o ba nono biso nyonso sima mokonza mboka chef de l'état Félix Tshisekedi pona to sauver ekolo donc tozana ngonga ya bomoko bosangani poto sauver ekolo oyo eza makambo ya élection ya 2023 nanu te tozana makambo ya il faut contrer l'ennemi tozana ennemi moko monguna moko Kabila na FCC balingi baboma mboka eza likambo te naza na poste te non naza non awa bomoko pona ozove mboka donc pona ko sauver mboka na saibisa bino kala ko s'attaquer na Tshisekedi ezengo lobake non ndenge eza boye au soutenir Kabila les gens ne comprenaient pas quand je disais ça nyoka na kati ya ndako foto bengala bon nyoka na kati ya ndako to akwe mamba biloko ya ndako na sima makambo ya prestation de serment wana après merci na kota mama likambo na mukuse makelele nyonso bachaki na prestation de serment na kusabote yango baza libanda ya mibeko babuki mibeko ndenge manifestation makilobi etosi constitué ya mboka pe mibeko nyonso ya mboka na yango après ko féliciter mokonzi ya mboka na bato nyonso est-ce que akotelema wana to féliciter mokonzi ya mboka te to yebisi tata akotelema wana te continuer tina suka po bomonaki mokonzi ya mboka pour la première fois na manifestation officielle asalaki boye biso bato tamona papa na ye bato basaka moko boye il n'y a que son père nda asalaka boye donc akanisaki molimo ya papa na ye apesi bakongolais un message naza na ligne ya papa na kotraire bino te bopesanga confiance bosunga ngai tolonga na bitumba oyo nde message mokonzi ya mboka apesaki bino ntango asali boye vous comprendre donc un nouveau Tshisekedi
les pères dans les fils. Tata na kati ya mwana. Donc oh bon mwana kilobi eza Tshisekedi ya mukolo ya papa na kati ya mwana na ye. Ça c'est le grand message il faut boyeba. Et que non après si bino ba assurance bitumo to bandi ya mboka boza asima na ngai bo soutenir ngai to kende liboso to kangola mboka. Nde message yangwana. Les nouveaux Tshisekedi. Les pères dans les fils. Bon, moi, que déjà, le salut du peuple est la norme principale. La norme supérieure. Parce que papa n'a pas le peuple d'abord. Peuple bazon nyokoma. A konda gouvernement modèle wana. Yango ni na proposé boye. 1. Poto bima na poto kabina bato bazo tia biso. Peuple bayomba kino pataye boma parlement, boma assemblée nationale. Ngai pe ukola mwana musala bana mboka na sengi na mukonza mboka. Ndenge population baloba kilobi ngai pe na komisi malobango lisusu pour na ko proposer ye aboma assemblée nationale yango to bandela maponami pote ba condition nyonso esengi ke aboma maponami se koki boyokani ezate bomoko ezate mboka ezotambola malamu te bazopekisa akamba mboka malamu badesio azozwa bazotosa yango te. Premier ministre président du Sénat, président de l'Assemblée nationale bakoti en rébellion baza batomboki pona ba mibeko ya mboka pe makambo nyonso bazo mukoza mboka azopesa donc moyen mboka etambola batumisa to ana ezate bazotosa makambo oyo FCC azopesa makambo ya l'État bazotosa te. Talaka conseil des ministres alobi premier ministre yona ministre derrière yona ministre ya chargé à biloko ya parlement bosunga protocole d'état maman de salima ba wone ba chargé ba ye kutute etali bango kutute mabunda kuna na tambe mamba biso kutu tokoya te boye ba basalaki na bosa ngolo banango en français boye ba gravité ne ba tomboki ba juste du congrès bakangi conseil moka mabunda bakimisie na fungola na boye kotanga komona ye a po bazolukisa ye akimi la fungola bapesi mati ordre mabunda bakati courant bakati mai bakimisi bato nyonso ya misala po boye ba niveau ya kotomboka ya batomboki alors que oyebi so boye bango te bâtiment wana parlement ezosala ba réunion na bango eza bâtiment ya parlement te eza bâtiment ya ministère ya travaux publics. Heureusement que gestionnaire ya ministère ezotala parlement te azana motafuta kaye eza parlement te eza administration ya l'État. Nde sur instruction ya likolo nde baye koya na bafungola mususu balingaki baya kokata no babuki parlement so bolo balingaki za baye kobuka parlement. L'État a bien organisé bien que conseil mabunda bakimise na bafungola l'État azaki na bafungola ne mususu po bato batonga ndako na bazali bato ba chinois ba format bazali nde baye ko bengisa bato ba chinois ba format pona kotalisa mambo etali baye na bafungola mususu baye ko climatisation qu'on a parlé du peuple saka na mayo aneza kawana eza climatisation moko spécial il faut que bato baza former na ba chinois ndebe ko zonga sa climatiseur baye ko zonga sa courant baye ko zonga sa mai nde omoni cérémonie esalami nde ba déficit bango nde ba déficit parlement esangana kesika wana parce que na moment on a parlé du peuple ezalaki pona ba fête parlement ezako sangana ka kuna parler de la nation faut ba belo kwana donc nde bomoni que grâce à l'administration à l'État des manifestations na esalamaki
Alors, tango parlement ekobomama, et là on est kolanda. Pourquoi tu sais, Mokonzambo après qu'on félicité, a continué la détermination naie, tina suka, tango parlement ekobomama. Tango parlement ekobomama, et là on est kolanda. Pour faire qu'il y ait une logique, il y a tina suka, peuple baza simania qui est tina suka. Tango parlement ekobomama, et là on est kolanda. Il y a liboso. Il faut élection et ça les mana 60 jours. Pour élection ça mana 60 jours, tout ça na sénini. Na bosani ko yebsa binote. Depuis Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Aboyaki ko signer pour na malonda akoma président ya Séni. Po ba tiakie na ndenge ya moyibi aboye kokota za moyibi abiba bandela bon moni bato basaki to ba marche bato to ba kufa ki déjà bato to ba boya ki boyebi histoire ti lelo Mabunda abengisi basale ensemble te toka informer bango toko komela bango po ba bandela ndenge ya kopona président ya Séni. Donc ba bloquer na Séni, ba eko bloquer na cour constitutionnelle, ba bloquer ba tsa président ba lingi nemboka ekota na changa mubulu désordre ekota kao kaka bato baliana. Est-ce que tokotika bato na bayini mboka mitema mabe ba continuer? Yango nde likanisi na ngai so Mokonzamboka bomi parlement na 60 jours wana il faut asenga Nations Unies basunga biso to organiser élection na 60 jours. So na 60 jours élection ekoki ko salema te toza na juste président Salamaki cour constitutionnelle bako bakisa mikolo ti élection salami. Alors pour essayer salema déjà na Kabila bazuku du 2 ans. Mais mboke kwa mbamandeni parce que ba ministre na premier ministre baza ba tomboki chef de l'état aza sur confiance na bango te lokola baza ba tomboki aza na koko za confiance na bango te parce que ba comme insécurité pour naï ata ko vanda bango na messe comme insécurité ozomona donc moralement ata yo moralement ko za à l'aise ndene ko na ba to modèle wana na yango donc en attendant élection ekoya na 60 jours to va pousser mikolo parlement ekoyi gouvernement ekoyi lokola gouvernement pe premier ministre aza mutomboki lokola aza mutomboki président de la république akoyebisa ye attirer conséquence à kotomboka na ye. Et dit que le bakeno a longwa qui premier ministre yemoka tomboki chef de l'état alongoli était yemoka za mutomboki alors aye bisaye que le cause za mutomboki tirer conséquence tirer baleso ya kotomboka na yo muta modèle on a kosa na musala te. Alors le cause premier ministre za mutomboki akolongwa gouvernement ekoi parlement batomboki abomi yango. Alors mboke tamblande mboke tele makate tango nyamu ekotaki marisha muta saki ndeni alongoli ba politicien nyos na gouvernement abino administration à l'état pezali nde azwaki ba secrétaire généraux na 93 atie ba secrétaire généraux bakamba mboka na ye moko président azui secrétaire général mo aza les doyens ba secrétaire généraux Ndé azaki coordonnateur du gouvernement donc quand coordonnateur du gouvernement comme ndé azo kamba gouvernement na président république boke itamboli ndé na proposé Mokonzamboka pe asala pe bongo ba secrétaire général na yemota noma bango te mais le quoi baza ba conseil d'administration bango de Kamamboka a continuer tina ba entreprise na ba entreprise il faut que longola ba comité de gestion nyoso pesa ba politicien nommé na wa auto nommé a mikolo nyoso ba longwe
azui ba directeur à Kala, pour marcher à ça qui bongo. Azui ba directeur à Kala, ça dit qu'il est le directeur le plus ancien. Ce qu'on va comprendre, ça va combattre, ce sont 5 plus anciens, bakotala nanaza compétent, nanaza ba condition malamu, nde sikoyo, bakopona moko na bango, allez, pona koza mokonzi ya entreprise. Nde wana siko bana ndako, soko za non atra, bazui parmi les directeurs les plus anciens non atra, ozana de Gérard. Donc bisika nyoso ba do mandataire ali na pete. Nalobaki ne bandelité ennemi ya ba Congolais nyonso moko Kabila.
Congolais baza l'ennemi moko Kabila. Instrument na ye azo bomba mboka, azo détruire moko za FCC. Moutazo pesa mabunda tambwe mamba na premier ministre ba ordre Iza Kabila. Donc bango bazo tosa Kabila lokola chef ya parti politique et coalition na bango koleka l'état tata. Tala conseil de mise à lobby. Ilunga ilunkamba na age na salile yango te. Ba pesiye oye di conseil des ministres eza likolo ya premier ministre. Bo se kate. Ilunga ilunkamba azui ordre sunga protocole d'état pour toquer la prestation de serment. Ça veut dire que tous les ministres et sengela qui bat la prestation de serment. Na ye moko. Loko la Kabila pesi bango ordre bokenda te. Biso tozo luka nazo luka na zonga. So bino bozonga sa bolingi tinga na zonga président na 2023. Il faut na za candidat. Botelemela président en fonction boyate. Il ngai lukamba a tosi ordre et a plateforme na bango FCC a saboter ordre à conseil des ministres, ordre à l'état. Aza muta ko kangama. Aza muta ko lunga busate il faut aza mo kangami. Ozamona aza na subordination azangi botosi pe limemia aza motomboki. Ata muto musa zo tinda ye meye azande motomboki. Yangonde a créé un sécurité dans le chef de l'État. A commencé confiance comment?